Ezali pona ko proteger matelas pona matelas na yo ebeba te pe qualité na yango is not bad is not bad at all po nazwaki large mais large na bango c'est comme ça mais large yango na obaki eza mwa mokie oh oh my god ezalaki nde mokie comme ça. Bonjour les belles dames, j'espère que vous êtes très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Na vidéo lelo ezali vidéo moko sponsorisée na Shein Home. Donc Shein Maison, baza boyebi ke Shein ezalaka na biloko ya kolata te, mais ezalaka pe na biloko oyo eza biloko ya ndaku. Nayebi pourquoi pas to découvrir biloko oyo ezalaka ya Shein ya ndaku nga na bino ensemble. J'espère que vidéo oyo ekosepelisa bino. Kobosana te na Shein Home, la Rose azali na discount code na ye, code promo oyo ezali na kotia yango na se ya video parce que non nakangi yango te, ok? Donc kuna soki okei kosomba biloko no ya ndaku, code oyo eza kaka uniquement kaka mpona biloko ya ndaku, eza mpona biloko mosusu te, ok? Soki kosomba biloko na ndaku na Shein, utiliser code oyo ozomona na écran na yo, ekosala ngai bien makasi. Ozali na 15% na yo na ba achat nyonso oyo okosala na Shein Maison, d'accord? Donc video lelo eza kaka biloko ya ndaku, eza biloko mosusu te, ok? So oyebaki teke na Shein batekaka biloko ya ndaku mabe, lelo to découvrir ensemble ngai na bino biloko nini oyo tokozwa na Shein, totala mpe qualité nango, soki qualité nango ezali koma. Wana tokobanda comme ozomona ke naza na deux package, deux package oyo batindeli la Rose, deux package oyo nakobanda kofongola d'abord package moko po tomona biloko nini eza na kati. Ngai na bino tozo découvrir yango ensemble. Non, nafongoli ba package na ngai te, nazofongola yango na bino po tomona biloko qualité pe ndenge ezali, pe tokosala ata décoration wana bino na maison. Soki tosilisi kosala Shein, to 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 inbox d'abord, tofongola no biloko nini eza na kati ya sachet oyo, ok? Donc voilà, eloko liboso oyo naza nango ezali emballage ya fleur, comme bozomona. Nakolongola yango comme ça po tomona bien. Voilà, eza fleur oyo eza lokola fleur ya kokauka, mais eloko na sepeli na fleur na biso oyo ezali couleur. Couleur nango ezopesa vraiment couleur moko ya spring, ezopesa vraiment couleur moko ya été, donc ezo bring color na ndako. Soki olingi obakisa mwa couleur na mesa, fleur oyo eza vraiment bien. Bomona ndenge na kotia yango na table, nazoki mpona tia yango na table ya salle à manger, mpo na ngai na changer couleur ya salle à manger, donc couleur te, mais na changer décor ya salle à manger. Donc voilà, c'est ça que nazwi fleur na biso oyo que j'aime bien, c'est vraiment joli. Je trouve que c'est différent comme bozomona wana, c'est vraiment différent que j'aime. Nde basali yango mwa ya kokauka bongo, otia yango na mwa vase moko ya kitoko, ça va pe na prix nango, prix moko normal, okozala déçu te. Donc voilà, mpo na nga c'est bon. Et tokotala encore na kati awa, nazali na sachet mosusu tokofongola, totala soki oyo eza nini na kati. Awa tozali na cover ya mbetu, drap na biso ya mbetu. Drap oyo eza kaka mpona kobomba mbetu, mpona kobomba mattress, donc mpona kobomba mousse ya mbetu. Bomoni aire moko bana bayaka na bambetu na biso, aire moko omona jus ekwei, aire moko omona mattress ekomi salité parce que ozobomba mousse na yo te. Soki otika mousse polele likolo ya drap, bon, mousse ekomaka salité. Donc voilà, nayaki kozwa drap oyo eza kaka mpona koprotéger mousse, mpona mousse ezala protégé, parce que soki oyo ekomi salité, ekozala nga facile mpona nga ya kolongola, ya kosokola e ya kozongisa mpo kotia drap likolo. Donc voilà, c'est ça que nazwaki. Lokola mbetu na nga ezalaka king size, nazwaki yango mpe na king size, e qualité nango, I can't say bad na qualité wana, vraiment I can't say bad na qualité. Bomonaka eza na baélastique ah, comme nalobi ezali mpona koprotéger matelas, mpona matelas na yo ebeba te. Donc voilà, ko bomona baélastique wana mpona koprotéger matelas, mais mpona nga qualité nango rien à dire, ezali vraiment na qualité ya bien. Eloko oyo koya kolanda na kofungola encore, toza na carton ici, tokofungola totala soki toza na nini awa. Ok, awa nazali na baplateau oyo eza mpona cuisine que j'aime. Eloko nazwaki oyo, okoki koclasser, naotiela bino bafoto mpo bomona, okoki koclasser biloko ndeti ba épice ya Nakozwa coin moko boye na classe yango bien, ezanga facile mpona kotourner comme bozomona nde photo ezolakisa. Donc eye na trois plateaux comme ça, eye na banzete nango aussi, donc mpona kosala yango ke ekoma lokola na photo comme bozomona. Donc voilà, eza na trois plateaux comme bozomona comme ça, baplateau moko ya couleur, toza encore baplateau ya clair. Oyo eza mpona cuisine, okosalela yango beaucoup de choses, okotiela yango beaucoup de choses, ça dépend seme eloko oyo olingi kosalela yango. Soki olingi kosalela yango nde na photo eza te, okosalela yango mpe différemment na cuisine. Donc voilà, okosalela yango mpe bagâteau mpona bana. Mpo na ngai vraiment nasepelaki nango mpe nde ezotourner, ezali facile mpona biso mpona kosalela na cuisine. Eloko mosusu oyo ekoya kolanda na kati ya sachet na ngai awa, nazali na oyo ezali tapis. Je pense eza tapis ya ndako, eza tapis ya, yes, eza tapis mpona kitchen. Na kofongolela bino bobomona comme bakomi kitchen. Je pense, ok, na balusa yango comme ça, je pense que c'est comme ça po bomona. Voilà, donc comme nde bakomi wana kitchen, eza seulement mpona kotia na se. Bomoni bisika oyo lavabo ezalaka, okoki kotanda yango wana koto lavabo ezalaka, bien koto ya réchaud na yo, okoki kotanda tapis na yo comme ça, seulement mpona koprotéger na se et tout, donc mpona fantaisie aussi. Donc ngai na trouvé ke nazwa oyo parce que boyebi ke likolo ya cuisine na ngai eza na couleur oyo comme ça, couleur mwa mwindu. Donc c'est ça ke nazwaki tapis oyo mpe nasepeli nde batie badessin ya cuisine wana e bakomi kitchen. Mpo na nga, je trouve que c'est sexy mpe molai nango eza molai ya bien mpe qualité nango is not bad, is not bad at all. Eza vraiment qualité normale, nakokosa bino te, somba okozala déçu te. Donc voilà, nsima nango c'est comme ça ete so bomona yango bien. Nsima nango batieli biso mpona ekanga na se, parce que eglisse te. Batie babiloko wana mpona ezalaki ezala ekanga fort na se, ezala te ke ezoglisse glisse air nyonso. Voilà, wana nazwi tapis oyo mpona cuisine. Eloko oyo koya kolanda, tokofongola totala soki eza nini awa. Ok, oyo nazwi ezali vase. Nazwi vase oyo, oh, nakasaki eza vase ya monene mpo naza deja na oyo ya mokie. Oh, malheureusement eza vase ya mokie. Moi je pensais que ekozala vase ya monene quand même. Awa nakasaki ya monene mpo nazwaki large, mais large na bango c'est comme ça, mais large yango nalobaki eza mwa mokie. Mpo na large fa eza mwa moyenne, mwa eza mwa monene, mais malheureusement large na bango eza mokie ke oyo mpe naza nano nasomba na H&M. Donc voilà, anyway, alake à part ça, taille nango eza mokie, mais alake okotia fleur nango mpe comme ça. So ozalaki vase ya monene, ekosala yango joli parce que fleur ezali fleur ya monene. Donc so ozalaki vase ya monene, esala yango joli, mais malheureusement vase oyo eza ya mokie. Donc oyo na olukela yango fleur mpe kaka ya mokie, mais nakotia yango toujours décor, on sait jamais, parce que oyebi ke ndako na nga eza na noir na pembe e nalukaka nasalela yango quelque part ke j'aime aussi. Ok, donc sachet oyo ya liboso esili, tokotalela sachet oyo ya mibale. Na sachet na biso ya mibale, toza su na carton oyo na kobimisa awa. Donc na carton na biso, tokotala soki eza nini na kati. Ok, na kati ya carton na biso, nazali na libende na nga oyo bozomona comme ça, na se nango ezotourner. Nayebi ke libende oyo na kotia photo apo bomona utilisation nango, eza mpona kotia bacafé. Omoni bacafé tosombaka oyo tosalelaka na bamachine. Donc so oza na café machine wana e oza na place ya kotia bacafé nango te mpo ezalaka baboule boule, okokotisa yango awa. Donc ngai naza na machine wana, nasalelaka café wana. Donc mpo na nga eaider ngai vraiment ke nakotisa bacafé na nga awa, ekozala pembe na machine na nga café. Donc soki bomona ezotourner, donc soki ozoluka opona café na yo, okotourner comme ça, ozozwa café na yo. Donc mpo na nga, je pense que ça c'est vraiment joli. Mpe na couleur na nga, couleur ya machine ya café na nga eza mwindu, et ça aussi c'est mwindu, eke vraiment ensemble. Mpe qualité nango, ma belle, rien à dire, rien à dire. Comme nalobi ke batia yango na se, ezotourner et soki evandi boye, ozoluka opona café na yo, okoki obanda otourner comme ça e ozobimisa café na bamadusu oyo eza na se. Ok, ma belle, tokofongola encore. Naza na carton mosusu oyo ebimi na sachet na biso. Tokotala carton oyo soki eza na nini na kati. Oh, oh my God, ezalaki nde mokie comme ça. Nasombaki art oyo e nakanisi soki ezalaki mwa monene. Non, non, là, là je suis déçu. Là vraiment I'm disappointed, mais eza kitoko, eza cute. Kotia yango ata fantaisie likolo ya book, omona ata balivre oyo totiaka, okotia yango ata mwa likolo comme ça, likolo ya book comme ça, ata na décor ya salle à manger, ata na décor ya mesa na ngai ya Ya télévision nakotia yango comme ça. Moi, je croyais que eza ta mwa monene jusqu'ici, mais eza vraiment mokie, car eza même portable, so ofongoli portable, eleki na molai. Eza vraiment mokie, mais ezali bien. Basali yango vraiment kitoko. Eza ke moto avandi, azotanga livre, donc ou bien tokozotanga Bible, on peut dire ça. Donc voilà, c'est comme ça. Eloko oyo koya kolanda ezali bambuma oyo. Bambuma oyo basalela yango décor, ke nalinga toujours kosomba yango e naoye komona yango na Shein. Pourquoi pas nameka ya Shein? Donc voilà, c'est comme ça. Le mbuma eza seulement mpona kosala fantaisie na mesa, badécor ya mesa. Eloko nango oyo eza ya mwa solo mpe ezobimisa mwa bapoussière neti bokomona yango, ebimisa mwa bapoussière. Mais à part ça, eza nango, ezalaki nango kaka so mpe 3 euros, so mpe 2 euros et quelque comme ça. I cannot complain, parce que prix nango ezalaki prix moko nakoki kolobaki normal. E eloko nazwi mpona prix wana oyo is good. I like it mpona kosala décor na mesa, rien à dire, que j'aime aussi. Eloko oyo koya kolanda, tokofungola, tozali na plateau. Come on, toza na plateau na biso comme ça. Plateau oyo ezoaider biso mpona konettoyer. Bozala na fongola yango. Donc voilà, toza na plateau na biso, ezali plateau ya cuisine. Donc comme bozomona, plateau oyo ezoaider mpona kotia yango na lavabo. Otie na lavabo comme ça, ozwi batomate na yo, bandembi na yo, otie, ozwi bafruit na yo oyo ezali lokola apple, orange, mpona konettoyer kua, mpona kosokola yango otie. Mais mingimingi basaleli yango mpona kosalela balégume. Soki kozonettoyer légume na yo, ke mpona ekweya na sink te, ozwi yango. Donc okomisa yango molai, comme bomoni, eza na quelques inch ebakisami. Obi okoki kosala yango, bokomisi yango mokuse normal, mais comme ça ekokota na kati ya sink. Mais so olingi ke etelema likolo ya sink, okomisi yango molai comme ça, ekozala likolo ya sink e yo ozonettoyer balégume na yo mpo na cuisine, que j'aime. E mai ezotanga, balégume so esisi, ekauki, que j'aime vraiment. Eloko ya bongo ezala nango te. E ntango namoni yango na mpenza oyo, vraiment nakorater yango te, parce que eza vraiment eloko moko ya koutiliser mpo na cuisine, ya koutiliser yango aussi beaucoup. Eloko oyo toza nango ya suka, ouais, eloko toza nango ya suka oyo, vraiment il faut nazwela yango ciseau mpo nakata yango na ciseau. Opesanga quelques minutes, nazofongola yango, nazoyeba kutu te. Donc bafinaki yango vraiment, ekomi vraiment pepele. Oh my God, ezali cover ya décor ya kiti. Donc eza cover ya kiti. Nasepelaki na couleur nango mpo namonaki couleur oyo ekokende na fleur na biso comme ça, to na yango décor na kiti. Donc voilà, couleur oyo ezokende na fleur na biso. Donc voilà, j'aime bien. C'est vraiment nde bafinaki yango wa, eza vraiment so soft, eza so soft, is really nice. Boza tofungola yango, tomona ndenge ezali. Oh my God, na bamalili oyo mo boye na spring, emo malili ekomaka, okoki kaka komifinika te, bandeko na nga. Oh my God, it's so nice. Eza vraiment soft, eza so nice, I like it. E couleur nango, rien à dire, couleur vraiment ke nalingaki, couleur moko ezopesa. Lokola ngai naza na banoir na ndako, nakoutiliser couleur nyonso, ekosala nango bien. Donc voilà, que j'aime. Eza ko bakangi yango maboko wana, que j'aime. Batongi yango vraiment kitoko. Bomona même pas singa o etengami, non, batongi yango vraiment kitoko, que j'aime. Basali yango vraiment vraiment bien. Mpe eza kilo, hein, okasi yango eza pepele, mais eza pepele te, ezali kilo. Donc ça, c'est mpona badécor, mpona kosala décor na bakiti na yo. Donc voilà, voilà les belles dames. Eloko nini esilaka te. Biloko nyonso oyo nazwaki ya Shein Maison eza biloko oyo naye kolakisa bino. J'espère ke bosepeli. Na mpo nanga kopesa commentaire na biloko ya Shein Maison, na baprix oyo batieli yango e na qualité na yango, ma belle, rien à dire. Bino bomoni, tofungoli yango na bino ensemble. Donc baqualité na yango vraiment ezomérite good. Donc eza vraiment kitoko. Kutu bakomata ata mwa prix, mais prix nango batie eza prix moko vraiment affordable mpona biso, mpo bandako na biso ezala toujours kitoko, mpona ndako na yo ezanga décor te. Beta tour na Shein Maison, ma belle, okozala dessus te. Soki obeti tour kuna, omoni na eloko moko oyo osepeli nango, olingi osomba, kobosana te koutiliser code na nga oyo ezali na tiango na écran mpona nakangi. Eza na trop bacode, motu okomi kosala mpasi. Ok, mpona kokanga bacode nyonso, nakotia code oyo na écran so mpe. Omoni ke okangi code te, oza na mposa kosenga nga code, komela nga message na se ya video, nakozala wana mpona kopesa yo code ya Shein Maison. Merci na ndenge ozalaki wana na ebandeli ya video ntina suka. J'espère que video oyo esepelisi bino. So omoni ke video oyo esepelisi yo, kobosana te koaimer video, kozala abonné, kopartager video, ekosala nga bien makasi. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.